Eloko na banda koloba eza likambo ya lopango oyo. Lopango oyo moto ya liboso asomba yango grand frère na biso ya liboso azalaka diamantifere. Grand frère, olingi français mais elingi yo te Ah, diamantaire. Eh, Ah, makambo tika nabeta ozoloba. lisolo. Kasi bino bato ba français nde bozoboma mboko. Ata mabe esalami me bapesi yo kaka raison mpo nini oyebi koloba français. Ah. Nani Linda Like koloba lisusu te ah. Bacamarade baza wapi? Oh, toyoka ya makambo azoloba. Na banda koloba boye ntango grand frère akufi lopango oyo etekali bana bakoko na biso nde toza boye nakadisi lisusu grande sœur mama ya Benji oyo akufaka Mpe ya sonama. mpe ya sonama Ya na nga wana. mpo na lopango oyo mpo na bakoko na biso nyonso totikali awa Ya na nga nazalaki ata alambi ata bombi na sa mbetu. Ndenge akanga leki na ya eza teke Toloba nakanisi bongo mpo makambo ya tobanda kolela to toyebi awa mpo na kozwa mbongo oyo tozo réclame. Eza normal. Eza normal mbongo na yo. Bonjour. Naoluka Benji. Leka bo. Mulela kudi lusamba leka bongo kolata boye. Leka boye bamona yo te. Kasi naoleka te. Kasi baza koyebisa oleka boye oza kote. Banda boye. Nayokaki eloko moko swintosa. Ntango okoti kuna omoni pancarte balobi ah nde baoluka basi ya boye. Yo nani yo? Nayoki malili. Nakokomona mwasi alata boye te. Na sanse nini? Naza kotuna yo. Oyo elatela boye nde basikano baza na mai. Soki ozokanisa vraiment que ozwi Benji mobali ya vie, détrompe-toi parce que Benji a ses copines Karine, Fifi, baza ku 15 bamosusu tozobengana Naomi. banyota Esther. bango nyonso tu ba Na Esther Esther. wana. Soki oyo kutu Cécile yo nde moto ya liboso. Badebora na kati. En fait, je m'excuse, hein, si je comprends bien. Donc, Benji, aza na ba copine na ye. Non, eza elobeli na nga mama. Olakisa biso nini tai mpo nga moko tata mwasi nde naza nango te. Bolimbisa ngai. Donc, nayebaki te. Lokola aza na ba copine na ye, asala vie na ba copine na ye. Nga nakei na nga, pas de problème. Kende mama. Okutaki biso, otiki biso. Oyo mpe mwasi ya ndako. Si kutu malonga te mbongo yango kutu oluka na mwa ndako osomela mwana Asukisi nga motema. kola makasi boye. Allo Marie. Osala boye mpo nini yango ko ata yo moko vraiment. Hmm? Marie. Ozo ko se comporter boye mpo nini ko? Oncle, bonjour, bon oncle. Tante, boni? Bien. Bien. Marie, hein, Marie, ata yo moko vraiment onyokolanga kaka boye. Oyebisi nga bien ka ka sikoyo ke dans 5 minutes natindi yo 50 $ et gérer mpona batransport makambo nyonso to natindi mais ti sikoyo ozokóma kaka te. Eh Marie nanga eza nini yango boye ko? Heure nyonso to nde ozala kaka boye vraiment. Hein? Oh, tikoloba boye ko? Ka sikoyo. Attends, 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 non, rappelons, non, rappelons, rappelons. Nazo rappelons sikoyo, pardon, s'il te plaît. Tante, babetisi no boto sala asiko. Tante, olinga nga na mona nzoto nao. Eh tante, olinga nga nazala mobali no to nini yango? Benji, nde ndeko mama na yo mabuzo bozoloba yango wana. Tante, eloko osala Yo osala elakisi. bilakeli mabe te mwana oyo. Bino mo bomona eh. Tante, pardon, hein, pardon, pardon. Ozala na besoin bima nanga to nini yango? Hein? Boni besoin bima nanga to nini? Eh, boni besoin nakende kuna esomba soki eloko nini soki vaseline wana ndenge toko mobima na bino to nini? Hein? Okosa bongo mpo nini? Ah, oza kindoki oyo vraiment, oza kindoki. Mwasi oyo koluka ngai. Bosi bolobi nde ba n'importe quoi, bolobi nde bongo mpo nini? Oh, yango bosoma bande akute bino. Bokozala kaka boye. Oh. Okindoki te vraiment. Oh. Mailo. Osanga boye mpo nini? Mailo, yokanga pata koyoka ko mama. Kandi ba famille batangeli nga basi no Mailo, nyonso. Benji osaka na ngai. Mailo. Eh. Mailo, eza yango te bébé na ngai. Nasola no mambo plusieurs fois et en plusieurs reprises. Non mama. Assurance ya libala ezala na famille. RDA bandeko no deya batangi basi wana seke baconsidéraka basi wana ngai na wana On importance eza le te. passé. Mais mama ya biso balingaka ngai te. Omwa te ndenge noda ndenge azali vraiment. Alukwa ndoki koka na kolobaka ndoki eh Mailo na ngai. Eh bébé na ngai tala na téléphone kutu esenga na elo nasombelaki yo bébé. Osombi téléphone. Téléphone iPhone combien? Kitoko oyo oza nango mérité nasombelaki yo iPhone 1. Nazela 6 moko eya na 500,16. Moteke famille na bino bino nyonso boya nde moko. Na moi mpe mutu na yo mpenza ezofonctionne te. Osombeli nga iPhone 1 po ke osomba 6 après osangisa ekoma 16. Boya na problème makasi na famille. Ah mama na ngai. Nasu na kanda yo te mais nasepeli. Marie nabosana eloko mwana ngai na biso Marie. Mais Marie yokanga te. Na ngai naloba boye Marie, Marie. Mikolo na ah osa boye mpo ya nini ko bebe na ngai naobi boye. Omona mbula te opolisa nga. Eh, oloba eloko te mbula yango. Mikolo na ngai naloba mikolo naza ese mpo bandeko ya mama te nakomi mpo bandeko ya papa. Eh, nalongwe kuna na manke bango fort. Mikolo na bebe na ngai. Hein? Merci beaucoup mbula chérie. Tokutana ya moko. Bisous na te. Sieme, obengela na nini? Obengela makambo ya mwana na nini? Mwana asali, mwana asali. Ah, abela, sokobela mwana apesi nga docteur amunganga. Yo wana biso komeka kobenga nga susu te. Oki, so akufi akufi. Obenga nga ta mwana abela mpo nga asani. Komeka kobenga nga susu te so akufi na abota mosusu esili. Yo ke yo nga alinga na nga sikoyo boye te ndenge nga nokende na nga na odemba oyebi nga mpe bien. Tika esprit na nga evandi boye ba kimia. Kobenga nga susu te. Ba mutu 5 heures. Wana napesi ye mbote répondre nga te. Nga répondre te azala na ye bongo. Nga neti ya père. Eka père mpenza vraiment. Ye aza na famille mobimba ye moto abima na bandenge ndenge moko boye kaka. Donc asola na moto te akipaka bato te aza kaka ndenge na ye bongo. Kaka nde omoni boye. Ah papa mama na famille nyonso tu moto abongaka azala na posa ezaleka papa oncle na ngai ensemble. Papa, ça, ça va. Yo Marisia, kobenga nga su te oki sa vie na yo linga mobali na yo eh, nga nalingaki yo nga nabia esili komeka bosana nimero na yo nde obosana eh, komela mabe ya mama yo nga nakima mpo na bona ye nga nakima mpo na bona ne naboyi na ngai nde yo so na mwasi mosusu omona wana ye nazalaka mwasi mosusu komeka so obenga ngai te e marisa yo mwasi hmm? kobenga ngai te bosana ngai nayebisi yo ah, liso ya relation te nabe afandaka ngambo na bino nga moko nde natikali ngambo esili moto akobangisa moninga aza te toyebani bien yabami makiemba e ah, complexe nde ezopekisa bino bolobaka lingala yaya lobaka bokilo en réalité oza mwana Heure ye moko Benja abi que non tata mwasi na olakisa mwasi na nga j'ai compris que a comprendre que aza mutu bosalaka mabe bokilo mpo na nini chaque jour so oyeki bokoti na chambre na Benji awa banda azongi awa heure bokota na chambre heure ozoganga oboma nga elengi ye elengi gout sucre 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 ezalaka mpo bomanke nga respect to nini Benji aza mwana parce que tata na ye nde atikeli grand frère wana libele après ngai Ntango okotaka na chambre, surtout jour mosusu na sa mbula, ah, oyo ezalaka dimanche, na butu nalala te eh. Oza mwasi oyebi ke no mobali aza mwana aza epa baparent na ye me bosala bolingo. Elengi nini esalaka bino ata kutu eke no mwana nga Benji eke azosala eloko moko egwe matio me yebaki boza epa babokilo e mwana na nga obi nkombo nani Mailor nde ogangaka wana Nabayi toko nakopesa yo te me nabi napesa yo kaka omoni lipapa noko oyo osala makambo na bino babuzoba na bino na salon oyo bobaza eh, gu elengi eh, oyoki ka makolo na nga mbama okimi otiki lipapa yango na ngai biso zwa lipapa mais plus jamais bobandela su betise awa oyoki mama yebisi yo Tante, tante, pardon. Pardon, tante, pardon, pardon, pardon. Pardon, tante, n'est selon moi, pardon, s'il te plaît. Ok, c'est bon. Sandal wana, sandal wana eza ya ye te tante na ngai. Sika sandal wana tante na ngai. Sandal wana eza ya ye te. Tante na ngai, eza ya ye te. Bongo mwasi oyo koganga ale na butu obomi ngai ndenge eleki. Eza ye te, eza ye te. Mosusu chance nalobi te. Benji, yaka ti obenda ye wana da atika lopanza mboka obenge mpo aloba nini te yaka yango naloba moto alobisa nga te boyokana te obengeli ye nini eloko obengeli ye so obengeli eloko okeba mambo aloba te nyonso na alobi a apwati nyonso nde oyaka na basi no alobi yango mama omoi mambo ya biso yo. Ayebisi ya solo. Ayebisi nga na famille ya mama na ye kuna batiaki yo buzoba. Yango aye awa. Mama nyonso tu nzumba ayebisi yo. Aya ya solo. Mais conseil wana napesi ya famille te. Ocomprendre? Moi famille na biso ata moto ya malamu ata moko aa te. Ok, zwa decision take mwasi. Nga naza decision ya ndako oyo nabe nasolisa mutu te. Moni ya nde tovivaka boye, tolianaka, toliananaka. Okozala kaka totie nga mutu boma moto atie liboko boye okanisa nga kata biloko atieli yo poison. Nga baboma mama na nga bongo kaka na ndako nde toa. Kampani opesi nga mbote, omoni nga ndimi mbote na yo. Epuis naoloba na yo mpe te, nakoteli yo mpe te, nazolaka mwa po mpo nalobela yo. Nza deside take mwasi oteka yango. Makemba ye na bomi relation ya mwana nzumba kinzumbikila eh nga nakanisaka oyo soki oye na balobaka ke tantine mwasi oyo mosusu makemba ye seigneur dieu deutéronome oh mon dieu jijance jijance mon dieu. Eza oyo okanisa te comprendre nakoyaka na mwasi ya te moi te eza oza mwasi nanga liboso na ye na présente epata nayaka na nga na mwasi ya te. Oh, Benji, olingi obimisa twa lokuta kwa bakosi yo makambo. Mama finga ye. Ama ndeko na nga anduma. Mamu nyonso ayebi so ya solo. Bakosi yo makambo. Mama, zwa decision, so alandi ale, beta ata likofi na liso ngai yo nakopusa ata likofi na miso. Ah, père Aleki. Moni oyo, cette fois-ci, hein, kolukaka ngai lisusu te Benji. Moni nkombo ya Maylor na vie na yo bosana. Ezala mbala liboso mpe ya suka. Kolokosa na oyepa na biso. Benji oyo ngai na osala yo. Ondima te. Tala, keba. Wana!